après la vraie star au volet. Alors, bonsoir, Didi Stone, mannequin, philanthrope, influenceuse, voilà. Ramité. Yaya, yozo fan dans la moto. O moni endenga trahir ba ninga o azalaka na bango liboso. O moni endenga totola ba ninga o azalaka na bango na kala. Ozo kanisa yondo za ange Gabriel ba kolengela yo. Hein? Ozo kanisa yondo za ange lo yonde Dieu le Père yonde Saint-Esprit yonde ba kotrahir yo te. Erreur. Qui a bu, boira. Il y a des personnes qui sont des traîtres dans leur nature. Ils ont la kati ma kila na ya za bongo, ils ont intrinsèque moi au changeant ngo izate. Atana ndenga mayela bo moto pina na ndenga logique. Yo mon pelo mona ke jo o ya zalara na ba yaya na yi. Eh tanga zaka na ba yaya wana zaleka o ba yaya na nga o batu na nga o pina nani oyo linza kana musapi. O lalio la muki ya kaboni na ba yaya wana. A komi pe ko pakola bango bêtise. Siko yo fandi. Ozo mi lobela te ke yo za en danger. Ozo banga te. Tala batu mso bo banga ra bango e. Surtout ba traître bo banga ra bango e yaya. E puis traître li koyo nango hypocrite. Faut faire très attention hein. Ah. E puis bo rana bisale la. Bo kenda ko betara betara ba vina bino ya. Tio zo beta vina wana. Moutou mo bimba soko kouta na e. Ako bando bete lo ba vya ba ninga msusu. Si ko tanga kenda kokuta na baninga msusu si vi na openda kenda ko bita kunaza. Ah, mukaja parler hein. Mukaja parler. Ba o bana matoya koyoka. Ba o bana capacité ko comprendre. J'espère que vous avez compris. Yo o comprendre te mitalio. Continue dans ça. Eh, muko ba secret na ko bimandenge ya baninge bimaka. Ndoko comprendre. Merci. Balobi, bon séjour à Maman Ludor et notre star Didi Stone, celle que tout le monde va aimer. la prophétie de Kofi Olomide et Latin Zoto. Bon séjour, Nabino. Didi Stone, na Maman Ludor, bazo passe mo ba jour na bango na Kinshasa, Congo, Kinshasa. Bango wana baza na petit restaurant ba invité ki bango zo mona Didi Stone yo wana bien micro aza ko se présenter et salut world makasi tokangi volume parce que moi musique ezaki na kati musique wana so ekote ko sala copyright en tout cas bande konanga esala nga kitoko makasi ndenge na mona ka Maman Ludor accompagnera mwana na ye partout accompagnera mwana na ye partout esala kitoko makasi. Et sali kitoko ko illustrer bino vidéo oyo bomo na Maman Ludor na Didi Stone baza na séjour na bango na vacances na pays na Congo Kinshasa RDC. Et sali kitoko makasi. Maman oyo yo aza maman moko ya ko féliciter bande konanga. Maman oyo aza maman moko ya ko féliciter botalaka Ludor très jeune encore. Maman a âge à 50 ans, 52 ans, 53 ans, mais tant que bozo talaye, aza ko pese logimoro yabana 35 ans. Mais avanda pona ko surveye bana ko landela, évolution yabana ko landela, éducation yabana, totala Didi Stone denga zo zo ba contrat par-ci par-là. Botala Didi Stone denga za ko évolue parce que maman na ye azali focus, maman na ye azali premier conseiller à mwana na ye, maman na ye azali manager à mwana na ye, donc maman na accompagne ka mwana na ye partout. Donc Didi Stone vraiment elle est bien encadrée par sa maman. Elle est bien encadrée par sa maman. Malgré ma méchanceté, nous sommes tous les réseaux sociaux. Bande ko maman lia, malgré tout, asa la réseaux sociaux, te mena kilelo a yo kaka. Mais asa na charisme moko impossible du jamais vu. Asa na caractère moko, oh peut-être so ba pe singa to koko si porte caractère à maman li torte. Donc asa moi si moko très simple comme bonjour. Donc moi si moko très charisme ata bo fingiye ata bo lobi o boko loba ya za kuna ta za toujours focus na bana na ye. C'est comme ça. O mona ki lelo première ami na yo ezali mwana na yo. O moni mwana na yo ako trahir yo te surtout so ki oza parent oyo oza ko se comporter d'une devant bana bana na pe bozo solo respect réciproque. Didi Stone nga zana autikala ko trahir maman na été parce que comportement ya maman Ludor do eza ma comportement oyoyo Didi Stone yemo tanga vandra malo bara gloire à Dieu merci Seigneur
kopé sanga mama oza très sage le quoi mama Alidor malgré n'échoué na ngambo papa mais j'ai une mama oazo soutenir nga parce que Didiston naza trop jeune na musala o azo sala soki azali na ba conseiller a bienté akoko sala ba erreur ebele o ekoko pe sa pe biso na communauté Sony mais Didiston soki aza vraiment posé nenga zali azana droit erreur te parce que à côté d'elle azana mama oyo azali conseiller na ye mama o aza ko accompagner ye mama o atika ka na laisser faire te yango moto mona ka Didiston aza très forte parce que mama na vraiment aboka ka clin d'œil à tout moment na mwana do mama Lido aza mama moko ya ko féliciter aza mama moko ya exemple à suivre lobby pour na biso ba para bana na biso ba za na meilleure vie soki mwana koli il faut ko embrasser mwana ko pousser mwana pembeni ko yebeloko nini mwana lingaka ko yebeloko nini mwana asalaka pour que yo moko za la concert na ye eloko bomara ba para africain surtout nous là-bas au Congo ba para na biso ebele baza ba hypocrite bazaba hypocrite vers bana balinga ko approcher bana te balinga ko soana bana te komisa mwana lo kwa camarade tala Didiston lelo aza meilleur ami de sa maman meilleur ami en tout et pour tout Didiston na bombela maman na elo côté maman na e pa fungula mote ma et pas mwana na e a komisa mwana na e camarade na e maman li aza mosi e kebele kete nde ba congolaise nde bazalaka non aza mo simoko non to monaye na mère amité aza na ba camarade africain thérapie ba camarade mais a tout ta bana mona na mo sa kola mama li azalaka toujours accompagner na mona na e azaka tout temps na mona na e do c'est à dire la dame ici aza vraiment mo simo ya ko féliciter bon ngana yo to ebeloni ba ko sa na Kinshasa te Didiston aza star a munene Didiston ko ko zo invitation par ci par là mama na aza proche na e pour que a orienté ba kenenaye ensemble a ebelo nini mwana na ki rosala en tout cas ça qui to ko makasi ba mama mama Lido ye wana na Kinshasa bota ndenga zo dégager beauté bota ndenga zo dégager beauté mama li yo pola li sa ba tu pongite o la li sa ka ba tu pongite kote ba tu bazo tambola na bosi na basi ya milili kote ba tu bazo tambola na basi ya kubuka mais mama li a femme seule mais talande ngazo dégager beauté talande mama li a bwa kamarate la dame ici a un exemple à suivre il faut toujours caractère à mama li a aza femme moko a félicité aza femme moko extraordinaire oh penza na kilelo ngo ya réseaux sociaux mais ye lobela e lo côté miniature lobela e lo côté bo finga boloba etali yete a qui parakoutouté a yape ko répondre moutouté pe a ko répondre ka moutouté batu obozele la kake bozela boyo kata voa mama li ya bobosa na yaya bobosa na te babande mo kili baladis a ko répondre ka binote parce que mama li ya lelo ye mora sa comprendre na mayelo ya zana otaka mtaza avocate aza avocate a comprendre deja ke congolais soro lobi olando ko mutaliboma nyo soto ba ko bambere ba na réseaux sociaux ezalaka mingi makamba lokuta tellement comprendre bino na bato boya ki kolaxanda kwa mama place o mama Lidora kola mais wana na Kinshasa te bota ndenga zo dégager bino bwana ba kinwa bovanda na Kinshasa mais place Lidora zali boko tata lokolote ya boko pousa na te parce que place au star international Didiston azana pa azana surveillance ya partout donne nga sana mutuku to ne porte qui a pousse na pembe di Didiston azate a pousse na pembe ni o Alidor azate botsa bambanga na bino na musika botsa ka ba minoko na bino na musika yo nani bino bato ba opesa ka bino bobo finga Alidor azana Kinshasa ti azana Kinshasa place o yazali bo pousse na te boko pousse na te poser niveau na bino te invitation na Didiston na kei wana eze li invitation moro ya love and boy ba kaza ambassadrice ambassadrice ya Congo. Te ya didondo ki sarabatu. Makambo saka ya age na yo ebele basala kango te. En tout cas félicitations Didiston pour ton travail, félicitations vraiment. Oza mwana ya ko féliciter penza. Na age na yo oza exemple à suivre na jeunesse, oza donc oza fortifier ba jeune ba telema. Ba telema
tant que baza makasi batangi ba classe ba telema ba pesa un plus le meilleur na mboka na bango. En tout cas félicitations. En plus biso ba mama faut tout accompagner bana na ba conseil tout accompagner bana en tout et pour tout. Mama ko sala te ko so mwana koli otiki mwana ka boye mwana sala o ya lingi te tala di distone denga za boye azwa grâce par rapport ya mama na ye. Mama na za concert na ye en dehors a délire ya réseaux sociaux di distone na nzela musala na ye sa mama est la première conseillère pour na mwana na ye azo aider mwana na ye azo tambola na mwana na ye partout tout mwana ba invitation be di distone na kendaka azara toujours accompagné na mwana na ye. Parce que ezana makamso ko kokuta na kuna mama na zawana azolandela azo aider mwana na conseil et salanga kitoro makasi tuko mona bango séjour na Kinshasa o ezali mboka na bango esalinga world esalinga kitoko makasi esalinga kitoro makasi di distance azo valoriser pays azo valoriser drapeau pourquoi pas to féliciter pourquoi pas to betele maboko pour ndenga ke wana a ke mission de service. Ou soit soka ke congé, congé di distone denge za wana, eza ba congé a pamba te. Donc soka ou sala séjourne, ou sala séjourne calmement kitoko. To mone ka na ba milia kitoko, to romona ba ouka na ba batuka ka ya malamu, donc world na world. A penza bino ba sendi bo le kate, awa bino ba jalou boko le kate. Mama li ebi ke Kinshasa za mboka ya zuwa ba kongole ba batu azuwa ba kongole ba batu ajalu akotika mwana ke Kinshasa ye mokote never jamais ye wana point ye wana pembe na mwana ka on va di distone on va sa mama kitoko makasi mama li ya félicitations na senga nzambe mikolonyo soneti ngai boy nzamba pesanga apesanga motema na yo pe caractère na yo. Eloko ya turanga mingi pa lidor eza karakter. Don, aza mama moko pelo abi, in dom de karakter ne porte kite. Okoko ya konuka, osakana mama liya jamais. Ne porte kite. Ne porte kite asele sa ferte. Aza mama loisirte. Aza mwansi wa tangi ba klasi. Aibe loko ni na koko sala, ne loko ni na koko sala te. C'est pour cela, nabino bato bozela ka vwane boko zwaka yango te. Nabino bato bozela ka buzoba ne boko monaka yango te. Mama liya sobo mouni ye bo mouni kana makama malamu. Munde to mouni na video ya sejour a yena mwana na yena Kinshasa. Esali batu kitoko makasi. Do elela toujours a kote de sa fi. Elle est là toujours pour accompagner sa fille. Didiston wana lobi na ba Congo to beta masolo mususu wa aosela non age aosela non ki manke na e aosela non carrière na e mais oj didiston azo préparer dans les jours à venir boko surtout kaka yaya parce que la fille elle est très intelligente likolo nango aza pe na mama moko aza mayele talaka avocate mama na ye moko aza conseillère na ye ye moko aza avocate ya mwana na ye do di distone mwana kawana a part délire à réseaux sociaux azara na droit RRT azara na droit RRT a do a raisona ka mie koleka bino bato boya ko finga e koleka ba qualification na bino. Moni bino non surtout ba qualification obino boloba rapona di distone même ata Fati Beton ay bien goté yaya ay bien goté talaka za ambassadrice na Congo na age na e za facilité azo gérer ba tout combien donc c'est à dire que mutu na e wana sa tête là et fonctionne ka kitoko di distone ko télé malobi un mot devant mikolo devant ba kondipe ba yoki parce que azana mutu ezo fonctionner kitoko mama na ye apesa ba stratégie nyon surtout mama na ye tellement za mayele aza avocate do afungola mwana na ye tout yango bomona mama ali ya yuma mama ali ya bo non même atako felo midai bi valeur a lidor aibi valeur a lidor aibi ke mwana mwasi o ya pedra aza mwana mwasi moro o lobi pe togo sutuka boye baba election boye mama li ya pa bimi présente na Congo hein ezalaka yaya na Angleterre bozala ba reine kuna te yaya ezalaka e dépendre ne na mutu
bagoko engager n'importe qui te qui dirige mboka il faut le quoi battre le quoi ba mama li ya baka ki paka kokolo boko banda ko finga e banda tongo timi di pokwa ya zakuna te ya zaka na objectif na abongisa mboka de souci ya mama li ya botala di distance za toujours focus na boulot parce que objectif ya mama li ya mwana ne a échoué te objectif ya mama li ya mwana na ye a défendre ba africain yo sotou objectif ya mama li ya mwana et as à l'exemple à suivre à jeunesse lobby tout mon appel di distance nous sous ba bimi atana ba 2030 ba 2035 2040 do ba année nion surtout tozo bimisa ba world ba no baza très intelligente ba no bazo bunde la mboka ba no bazo bunde l'Afrique et ça kitoko makasi Dobo finga mono na jalousie. Mono, elle est très intelligente parce que à côté d'elle, elle a une maman très sage. Bon séjour à vous, maman Alidor. Na Kinshasa, ma belle ya bakoko ya, ma belle ya bakoko babo ya rate ya ya. Kuna ndesika motolu na biso ekundama. La famille na lingi bino mingi, tokute na prochaine émission. Bisous, bye bye.